Merci mingi maman Rosalie pour na coupé sangai maloba. Bandeko babolingo kaka ndenge maman Rosalie outi koloba. Vraiment ezali ko sala mawa mingi komona un jeune garçon, un grand garçon comme ça azan déjà na nouvelle ya papa na ye mais alingi ko retourner toko kende ko vanda esika ya papa na été. Mais azali ko sala kaka mobulu po na nini po ete asi a mona ki ete a uta ki na famille moko riche bana mosusu to mona ka ete soki ozala ki ete na famille moko riche après avoir koyoko yoka ete papa wana azali riche wana za papa na yo te to mona ka bana mingi basala ko ko mona ko beta mutu ake ko luka papa na ye mais ye sikolo lokola bomengo esi côté lié na mutu mwana ya bozoba mwana zangi bongo ya za mwana kaka bomengo wana kaka alingi même kutu te ko sentir maloba ya papa na ye papa oye alobi ete a inda maloba zwa contact ndenge nyosu me mwana oyo alingi ata kutu ko réagir te to tuni ba tuni papa est-ce que oza sir ba message no ekomaka. Alobi oui ba message comment ka poete batu oyo ba kendeke na ba message wana ba za penza na contact direct na mwana oyo Etienne. Alors tozali komituna pourquoi Etienne oyo aloba te ke na na situation moko boye oyo ke papa moko oyo baloba ka ita zali papa na ngai malgré nga na zalaka na botamaga balakisa nga papa Laurent Muse Kabila et papa na ngai mais papa moko ayeko bima ke papa na pona nini ayebisaka ba peuple congolais te Bandeko, toko détaillé na nous secret nyo sauté. Et puis ça qui bino et biso tozali radio zoomel 1000. Parce que ce qui to détaillé nyo so, on a minute yo, moi no yo, a aidé sika papa on a zate na minute yo, a yebi banquette ni toza go salate, pour ce qui to lobito loba nyo so, to ebi banguna ya, mboka na biso, o bazali ko linga ko bebisa ba makambo nyo so tout, pona ko boma batras bazali ko linga ko sala n'importe quoi yango wana toko lobana nu nyo sote bandeko en banquette na biso il faut ko matina suka nde mokolo e ko ko matina suka bandeko toko projecter le bino ba image boko ka mo pe na banzi na bato mo susu ko ba ko tele me la mwana mobali oyo vraiment ezali pas super mawa. Bande koba bolingo, wana ezalagi kaka, mwa likambu oto ebisibino, me to lobi yango mingite, to pesibino kaka mwa flash, po to boy kokota na ba detay po ete, ezali ba enquête moko, somo, pesuka, makamboyo, eko ningisa ba kongole, eko ningisa mo ukili. Alors, tango ba enquête ko koma na suka, tango ba verite nye soko bima, tango ba makambo nye su mitanda nye soko zala, oto ko projekte yango na ba internet. Mwana mobali ya mipesa gikombo ya Etienne Kabila. Ako suka wapi? Aye ko chamo sapi na moto. Ayende ko sim ko chamo sapi na kura ya inga. Ayende ko chamo sapi na kura ya inga. Me. Ndenge tolo baka ete. Nona 9 jours po na moibi. Un jour. Ezalika ka po na moto. Oyo. Bazali ko kosa ye. Maman Rosalie na zongiseli o maloba. Merci mingi papa Roger pour na ko zongisela ngai lisusu maloba. Bande ko ba bolingo kaka ndenge te uti ko yebisa bino bozala na motema ya ko kita po ete ba trace si ezwami oyo Etienne. Oyo azalaki ko mibenga Etienne Kabila lelo file ya ba enquêteur ekangi na lokolo me bande ko bozela po ete. Ezali na ba elema moko. Oyo toko zwa yango na sima ya mikolo. Yango nde. Eko bouleverse. Meme na bato oyo. Ya radio buka lokuta. Oyo basala ki komplicite na Etienne. Ambuye. Pona koloba ete. Yende azali Etienne Kabila. Na ba informasyon to ma solo. Oyo azala ki kobeta. Kole kakutu. Bana ya fami oyo Laurent Désiré Kabila. Bandeko bambolingo. Togoye bi sabina eloko moko. Ndeko. Eza lozali na tata na ye azali mobola. Ke tata
ya riche nde moto abongo la kiyo. Me weko yeba ite tata wana zali tata na yote. Ndeko. Sala plaisir kende ko mona ta tata na yo. Chongi tata zali ko lela lela epesa gaba malediksyon. Bandeko. Toke ko dekouvri fotokopi ya tata. Tata za ko lela. Bandeko. Ndenge zali wana ko. Tozwi koutu ma foto ya ngomo susu. To projete ya ngona ba internet partout. Poete. Bato ba yu balelo. Ezali na moto moko azali ko linga ko. Kosa poete akota na libota ya. Laurent Désiré Kabila. A koni meme ko destabilize famille bandeko. Soko tali Etienne yango bandeko elongyo yango te. Bandeko. Botale elongyo yo eh. Bomoni elongyo Etienne. Botale yango malamu. Oye yaza komi benge Etienne Kabila. Me boya ko tala lisusu elongia Laurent Mouzé Kabila. Botale elongyo ya Laurent Mouzé Kabila. Bobanda ko compare yango na mwana yo. Baza ko mwana. Eza ko lekate. Eza ko lekate. Elongi papa la boye anko. Ake ko lombo yo mwana ya Laurent Désiré Kabila. Vraiment. Me mota la siko yoko. Yena papa na e oyo. Bota la bandeko. Bota la miso. Ndenge moko na papa na ye. Bota la matoi. Bota la matoi na ye. Ndenge moko na papa na ye. Bota la zolo. Ndenge moko na papa na ye. Bota la mbanga na mandefu. Ah! Fotokopia papa. Ebongo bota la pena mutu. Fotokopia papa. Ndeko, pona nini kowanga na papa na yo? En tout cas, te. Oye biko na yengo mwona bato misu mikie. Baza matata. Bato misu mikie baza matata. Ndeko, oye biye. Soko zali na nyongo ya moto. Oye biye te yazana misu mikie neti moto yo. Babengi etienu. Bandeko, bato ya bongo. Soki dato bo yoka na kipona nyongo. E koki, eke mbongo na yo futi te. Bato misu mikie boye bandeko. Baza batu te. Tarenga na ndenga ilingia diembele na libota ya batu. Me, bandeko kongole, tuwebisa ki video ete, biso ezali Radio Zumel 1000. Toko kende mosika te, po ezali kaka mwa flash to mwate libino, bankete ezali ko kontinye, boko mwana ba elemani ni toko bimise la bino. Simba ya mikolo na ebiete, mwana mobali yo, esika ako mwana makamoyo, diare eko sala epe libumwe koningana. Na banzi ete ako konta na toilette mbangu pointe asa la pulu pulu. Pointe ako kamwa. Ako loba me baton do kanisa ki baza ba komedie ba vankirie. Ndenye nini bake ko dekouvri. Tata biologik na ngayi. Bande ko kongole. Bozala na kimia. Radio Zumel 1000. Ezaliwana pona bino. Pe moko yeba ba makambo oyo. E bombana. Pe eko bimela bino puasa. Bandeko mbobo lingo boza la kaka bisika bozali na sima ya bango ngande toko pesa bino masango o etali Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko mbobo lingo na bandi dutukula na emisyo la miso o yoto sineke ko likisa ya mbobo ko ete mbobo masango nini o yoto mbobo ne kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leso na ye na o yoto isili kono mbama na esika o yoto ya mbobo ete to sengi na bino ete boboto izala na bino na bafami esika bo fami na bandi ete bala ya sima biso bito Zumel 1000 koko zana kipo na ko pesa bino msusu basango o yoto singili pona bino to sigo na pona lelo merci mingi www.zumel1000.com izali wana pona bino na bandi ete boko zala bishite sima ya bangunga ne bo yipi nini utubo bino merci.